fali pour même maman sala papa chéri no ba sala ngote fali pour ba trophée wa fali pour ba sala minene fali pour ba sala maman pour alors ba mériter à tout ça on a yé on pas dans papa chéri sala fali pour ba sala ngote mais on fait pas dans ça papa chéri na sala on va yango na lobake batika ba polémique papa chéri beta martyr papa chéri balalisa ba nini na ba mais report on tout plein ba balali ba papa chéri pas yété papa chéri ba kabola famille oka muto na muto mako akumisa wera nsona akumisa papa chéri ba panzali likola papa to mona ba yela ba victoire maman na sala makali susute na victoire plein tekena na et ça la magali suscité bakisa de moni ko follow mida bakisa moni papa chéri ba tout monde dans ça bakisa on comprend biso beti bravo na fali pour pas tout moi qui na bita malgré ajango te mate bimba la sima kozwa ko beta ba rapper na ba no ba ko bazo yemba ba mwana na mikia pala ko pala le ko la musique pala be yemba ba na miso beta musique so te mona pala ba yemba ko kate musique et ate mama mwana wa eza mama vina bango mama bana ngapo na ngana mona ngo wa ko ba distraction ba ko tsa biso bo na miso ba zo ka batala ba iba et loko nezo passer na mboka na biso tokomi wapi toza wapi ndeko ndeko lezer alobaka est-ce elerse kozala est-ce batu bakolia est-ce boina bota Congo France Nisona bango bango na biso nisona bango ekara molai France.com site ya solo masolo danger masolo kitoko CongoFrance.com. Bonjour à vous chers internautes et merci d'être branchés sur la www.congofrance.com avec votre humble servante Diane Yengala Rose. Et merci à mon boss Didi Dupumba depuis Paris que je salue en passant. Je dis encore un grand merci à celui qu'on appelle Junior Boukson Boukassa Boukassa Balobi manager Moko Kaka Oaza ya Congo France avant pour arranger Kobongisa Oeza ou Italika Kayabiso. Je dis encore un grand merci à celui qu'on appelle Amici un prince à Lyon gaz na gaz na pesi lisusu mbote na bayenyo so bayebinga bayenyo so bazolandanga sikoyo mbote na seo nanga Sara esike zwamie mbote lisusu na oyo babengi Janine Kalenga lelo toza na plateau na biso na yambi confrère nanga na kombo ya to lingi to lobea to c'est la analyse pour la musique congolaise. Bonjour Mona. Lelo tovandi tozoyoka onya tolika concert ya Ibrahim ndenga bengisaki papa chéri pona yo concert wana elekaki bien pona ngala na merci na bandi bonso na pabiso na France wana moni de la boss na la joki di pumba na pesi mbote na mona pabiso na pabiso ma lo riska kulia na kombusa na ke riska kulia c'est dit que moi papa na vimeli na commencé à être Moïse Katomba na question moi na commencé à simba montage na biso de ma wale da équipe no makasi ya kata Congo kwa na kobota te j'espère ni banda mtalo no sentiment ni banda kokolo ya kokolo les années équipe mo na Congo France mais ça va ba Congo France da site mo ya Kolanda Congo France ya site mo éducation la question est yo ba réponse est en vraiment la robo ça te ma même mili nzemba motema tous pe pele ya mbeto lo ma même mili ya ma même mili vraiment mona toko bandana na polémique ezoleka entre ba musiciens bango moko. Pourquoi polémique comme trop entre ba musiciens tozo koma wapi penza pona polémique o ekomi ya kofingana ya kokale kokanelana pona nini ngakuna loba polémique ekita polémique ezala entre ba musiciens kalande ezala polémique ezala ka tomona ba musiciens bima ba kofing ba musiciens kala ezala ba musiciens mwa mission na mutuka ko munda ko zaka kala lo na koloba ke lelo polémique ezala lisusu te mais jamais tomona na musique ke mutaya bema ami opinga mutu ami opinga mwenda mambakala lelo koma mutu na loba batinda kande mutu na kwena nenga fuzu atindi mutu na ye lobela mutu
boye lobela mutu ba ni otindika tsakala ya komona polémique ministère moi leki alobi mabe pona mutu ministère moi leki non na mona mo lisiti kala ko sala mais ndenge bazolobela pona concert ya Ibraton o pona nini papa Chéra kendaki pona nini papa Chéra salaki o asalaki mais soki papa Chéra kendaki pété o monte ke non kaka presque lingaki lobaka ke belé ndenge ba mesana ko loba pona nga kuna musique congolais photo beta bravo na papa Chéri biso oza a pona lobela te o toza muta Ferregola toza muta papa Chéri toza muta Weranson toza muta ya Kofolo Mide toza bata ya toza muta muté oza analyse mo eza normal le nga ko loba net bona ko loba pona nga beta papa Chéri papa pona nini papa Chéri Ibraton a sali marampo et ça la maraté et ça la maraka so misi akufi au moins zoyemba o mutu zoyembela papa Tabulei mutu zoyembela chance Madilou mutu zoyemba papa Chéri takaza vivant misi mo boye o baba nima kiti ayembi papa Chéri parce que mo anze papa Chéri o papa Chéri mo akamwe boye mande mutu mo lokwa ba Aminata et donc mande mo papa Chéri ayemba e ko kamsa moteli Ibrasco a prouvé papa Chéri ayembi yango papa Chéri Kali le loso tobi papa Chéri a quitté batanga lobani omoni ya papa Chéri ta moto wana alinga ba poni koto moto na kunda boye omoni ya akase papa Chéri ya papa Chéri Kali te moto ayebi aleki na karibu to moni ya ayebi papa Chéri balusi yango mais balobeli yango pe liso mingi ndenge Bill Clinton azalaki anniversaire à mwana na ye apesaki mwana na ye toke no moko toke mama nani ya Ibraton papa Chéri Kali te moto abalusi nzembo na nga ye nzembo bwa papa Chéri bitia pena nduri papa Chéri ye concert na ye take musicien congolais nga fula musicien congolais omone betasi ni ezaka bafula na bango ba guerre na bango lo aywa guerre mo boye mona o nani boye na mo tumana mais tant que comme elo mo ba fula kaka krisi na mboka na bango et tout monde na mais biso lelo ko ma suske mutu mo boye susu fali pour na faire gola ba ko beta mama na fitire ka musi mukini est-ce que lelo fali pour na faire gola so eti fitire mo ba kam kama makasi eza pe soin ba ko somba ba ka faire ba kineni para ba kineni Bliki tona selo ba petit fitire mo ba générique ba ko kam ya bilo mo et kala ba ba posa na ngo jibe piana na we ranson ba yembi jibe piana ko polo mide ba yembi ba ko kam ndenge ni l'autre monde ko papa Chéri aye et pas Ibraton c'était le moment besoin ba ka moitié ba dans notre commentaire papa Chéri ko ani na ye papa Chéri si la té et ça musique papa Chéri ce que papa Chéri a quitté ba tanga le monde aspi asali ba tanga ki papa Chéri lo aye ba tanga papa Chéri ngapo na ngala moni ba ko de papa Chéri ayaki na musique après photo ko ça ko lo ba pe bravo pas Ibraton ndenge aye papa Chéri wa alors papa Chéri bibi kuna bilamba na papa Chéri la trava ba zeni ba ni donc ezake musique na biso ko kende liboso atie coup de pouce na musicien moko boye o ba tsaki o tukate ba ko sa ba taba nzema papa Chéri na limba tjong pe a décorer papa Chéri na podium a décorer papa Chéri na podium tout le monde ba mataki $400 $300 ni la kike papa Chéri asa ka on est na papa Chéri on est pe pona so na on est na mutu kesu ta kufi ba tesko ah omoni akufa ki ya yembi ete po tanga tana bo moyi biloko betika ba etika la tanga tanga ba to biloko papa Chéri mana mutu papa Chéri mana kon kala ba to e ba ngote bon point tanga tanga ba papa Chéri suzu to bita kufa tanga papa Chéri tanga za la te o kaka ibato na papa Chéri a viva amona ya te ka to zela muta kufi boy na ngapo na ngai na ba Ibraton bravo papa Chéri bravo eza ngelo monter au créer ma mbele kapona nani anniversaire ya mwana ya Bill papa Chéri apesa ki raison ki azaki tante mais bato basela ki ngo polémique makasi balobela ki ngo mingi o papa Chéri abwaki si Bill nde yango pe bazolobela ka mingi pona likambo ya Ibraton aponi nde kopona te aponi te wana ngolobela on te pona loba ndesini tokolo bandesini tango pesi mwana ndoi ayeba ki tapesi ndoi ba kina boni la tomona Bliki Ton awa ba côté na ndako aleka be biso papa Chéri premier ministère moni apesa cadeau ya mbongo ebele boye na boye papa Chéri eza musique esenga mo pour bandinga be on ningisa Zaïre jazz kavula ba foto ningisa Zaïre ba ningisi Zaïre eza ngoma muteo papa Chéri akete na fête mwana boye na boye est-ce que mwana ngako miza na 20 ans 18 ans ni bo papa Chéri soko sele cadeau bo papa Chéri soko ya ako sele surprise nika yo molo
ako sala pe surprise papa chéri na cadeau moi monene ako sala pe eza musique et ate mama mwana wa eza mama vina bango mama bana ngapo na ngana mona ngo moyo ko ba distraction ba kota biso boy na minute ba ko ka batala ba eloko nezo passer na mboka na biso tokomi wapi toza wapi ndeko ndebeleze kalobaka eske elerse kozala eske bato bakolia eske boy na boy toza na mutero papa chéri na bili kindo bato mona bili kindo bayambaki ayi yena grand frère eloko ezate papa chéri pa lobi yena nek na eloko ezate to ma kotsa ba ranki te bisa kota musique na seke bosi to mona ba Nigeria banani le to mona ba banu ba mise bele ba beta musique na biso le to moni na France ba bandi ba kotsi kala zaki ba couper de ba beta mona ba instrumental na to ba kotsa ba kita que beta on parle et où ah il faut pas venir sur l'homme maquette beta ba kita ba to mo copier c'est que musique na tsa likolo to lukas ko biso moto da ignon fait la force to tombo la musique na biso que to za la blomo o wa swana ki ma biso ba fitu na tane lo se beta na moko na biso na c'est ça canal bat ba ko bat ba ko le mais bat te kama trop et là ba monter la musique na ba internet o te kama ko falina fina pe ba yepi et ça la musique na biso wow fali jibem piano pour nani bazoni ngosa la comparaison entre bango mibali jibaza mukolo fali aza moi comparaison bazo sala wana ya olukotia bango polémique entre bango mibali mais bango mibali baza un problème te so eza fit ya bango moko ba musicien ou soit eza ba journaliste ndé tozotia confusion na entre bato bazo landa biso de ba journaliste bino ba journaliste ça va si bino bote ba kwani bazo ba papa fali kinani Fali pour ça album na ya liputa donc moi bisaka da titre da nini album moi bisaka là droit chemin donc on a fallu pour penser mon liputa tabeta on a na papa chéri abeka ya na papa chéri abeka donc il y a un scandale on comprend et ça va featuring bon ngapona ngana mona bon ya musique ya baningiste mo pekana ba baningisi zayi baningisi zayi to ezande ba luka base na bango ko luka papa chéri luka base pas fali luka base pas papa chéri fali za world to win a bit world fala za laki to lo ba ça ma na bit to moni lo fait to moni fali na ka bit laki ye moro ta de congolais on comprend to luka deuxième azala to moni un jour to moni faire rigola ba kisam to moni ko follow mi da ba to moni papa chéri ba to moni dans na ba kisam on comprend biso beti bravo na fali pour to moi qui na bit malgré ajango te mate bimba la sima kozwa ko pete ba rapper na ba zo ba ko bazo yemba ba mwana na mikia pala ko pala le ko la musique pala be yemba ba na miso beta musique so te mona pa ba yemba ko kate on man yango na lo ba ke ba tika ba polémique papa chéri beta martyr papa chéri ba la lisa ba nini na ba de aéroport on to plein ba la ba papa chéri pa yete papa chéri ba kabola famille oka muto na muto mabo akumisa wera nsona akumisa papa chéri ba panzali likola papa to mona ba yela ba victoire maman na sala makali susute na victoire plein tekena na CD et sala makali susute on comprend ya biso se rato fali pour ba mama zo sala papa chéri no ba sala yango te fali pour ba trophée wa fali pour alors ba sala minene fali pour ba sala maman boy alors ba mérité à tout ça on a yé on va pas ma papa chéri sala fali pour dans la salle monter mais on fait pas dans ça papa chéri bina sala on va pas battre la polémique ana bon non va regarder la journée c'est mon cas bon sans monter mon gars tout ça poche n'est pas tout quand lire alors ça là par rapport intérêt na donc c'est que pour na ils ont des biso ba journaliste ne to oui on va par rapport que muto aki amso asi muto alo ba boy amso no ba ki boy biso donc tout monde qui am awa dernièrement tout monde qui a battu polémique et Fabregas na mérité watana tout monde mo tende sukia na concert na fête ya joueur na biso nani na ezaki nani junior nani bolini ba mini place moko on comprend bango na bango saka na bolini baso batake ba journaliste biso baso mon biso obina ce place mo ba yambani ba bine place moko on va sala ke ba yelo on va sala amsa bisa album na atali après te kama pona sa ndi pona créer le monde na te tant à créer un petit mo pas comme ça album na mon za moto te atali album a polémique a créer polémique mo ba yebani a créer le monde pouf
papa chéri problème ce problème est ça ranger problème politique Moïse Abimi c'est qui politique j'espère que tu as Abimi bon libandantalo Abimi fait ma petite à tes micros mboke zoke nenenga ni loko batolo belonga po ani loko boye sa biso ne po mona kongo biso ya katema mbo to sala ekiri moto to finga mutu to sala ekiri biso kongo ko esenga sala ne boy mo banaliza ala nyata so mambo ezala po ya boya ata ko matela ma bo muto boye nango ebisanga amoni papa chéri ale kila teba boy ile pali pa le kina teba boy kafa ne jibe pia neti ndenge to uti ko tala na basi to moni batinde so balien wana pona ken pia nana ndeko na ye oyo patcho bango ba mesana bango esi ba mesana bango to ebi ba zara créer pona ndeko na biso ken pia nana mon frère na ye patcho RF wana makelele wana ndenge bazo sala wana est-ce que ezana mpona nini ekomiti na kofinga na ekomi ya kolobake ko kanelana koluka mema bato na liwate komi ko ko lo bateke no totela o poison basala o boy bazongisa o boy malongo mutu mote na poison mabe mutu mote akufa ezake moni be elo mse tufa bato bazara tout moni bato bazara tout un souci quelqu'un ba eskel pena tala boy bato bazara tout quoi tu tala boy tala bango na bango nde mbazo conduire bango na erreur ezake o aleka lo bima mamuninga o pa leka lo bima mamuninga ezake sikona ndenge bakomi ya kofinga na famille ofinga famille o azakana ndeko boye basala ye boye wana monte kezo koma musika ya leki abi o azama kwanza o ya leki o mtande boma bakona ngana omona ngapona ngana omona ya première partie na bona bafinga na première fois ngana bon ya ba base na bango to benga ba base ya bilolo mo bazo créer ka ba base na bango ona ko ba boko to bona ngo biso to tika na sol o na ko ta pa tika na sol fa to bona ngo 4 jours c'est pas de faire des basoina na bango ba tu fina ken pia na ba uta et pas bien na biso honorable Zakari Baraba ba yeba ni makambo na bango ba uta on pa ba yeba ba banda na bango kala ouais ba banda na bango kala ba yeba ba yo kala ba famille on pa to ko ta ko boye pe no biso ke na sol basoina bango mais pe na ko sola na to basola kala bango muninga mo ba ko to chrétien lo mo be suis à telle passé moi en wana ye pas l'occasion aluka sele lo mo lo mo na senga bolingo ezala ya solo ya mutema bolingo feza na kati na biso na être bango pe baluka ba toi entre ba journaliste c'est comme mini au moins bo solo laka bo pesa na ba secret bo yeba ni ba secret o atekela muninga mobali o apesa ka muninga mobali ko kabela muninga lo sona ka bo bebani o apesa muninga caleçon o apesa muninga sengle o apesa muninga bo ngo bo swana et comme on talon ba secret bo se ba secret e utasala ki boye e utalala ki boye e utasala ki boye ala ko likolo tenga mangana filma na système comme mikolo ke bo be mutu na téléphone muta copier yo oh et comme bongo ouais ba journaliste to mo na mingi ba journaliste mo do système que mutabenga ndinga téléphone ko tuma batambo uswana te wa ko ba ki ko ya ko em su ndinga e ba ki te FC ayo alongo to ayo yo ti yo tikana o ya ifo système mo mabe bisu na bisu ba congolais to mo na ko na ndenge to zolo bezama yebisa ka mutuni aganya da ko to ko ba papa tu bisu ba so le pont to ba so le pont ngam so ko avoyager na première dame ya moka biso on comprend na carte internet mina ngwa bisanga na carte internet mutatindira $50,000 $100,000 sur le pont ba on so ko mona o toto ko mona biso ya biso ko mundo sa ko ngapesa position ne mundo sa ngi abattre la leader ne em su mundo sa pour ça asa na faire bola azana faire bola ndeni tango azana pas créer ba business pour président faire bola mona kala danger mundo sa da président pa libupa pa moni danger pas créer ba business pas kaka comme mundo sa papa chéri pas tout mundo sa président wa ranson donc mundo da pour ça ni a créer le rone pour mona da danger na monsieur na Congo France to créer rater mais to sala ba musala na Congo France to créer ndongo lobby sala ndele sur sur télévision au lobby population bazolia te kaka bon bato bazokende wapi est-ce que l'RC kozala te est-ce que badepute bazotsa o bazalaki so bati bakovote bango to bakovote bango te yango ete mtoto lobela makambo boye yango nalobi ke to bandokota na bapolémique ya buzoba tokokota na bapolémique wana te mpona ke baza bakongole bayeba o nini azoloba konema
population hôtel. Yo, est-ce qu'on a pas logo salama qui ba ta on le susu. On a dit solo mo be, to tina biso ka émission ya Congo France ya Chibao. Et telle la même émission pour les émissions à pas RFI, mais la population ba linga mama muzobo le soute population ba ta. Yo ka pas dans la poto ba mona amona biso atali tongo babengie ni quoi malaria midi babengie ndeko na biso boye beti po benge matanga po benga ah pe misale zebele ma bezebele pe mutapoto ba vanda les ma mo pe le na elekina kinya bo benga lo mutapoto bengie pete botike ka bo tatala tongo bo bengie midi bo bengie 12 bo bengie poko bo benga ta ah mboka na biso mboka bwana ah bato mo tellement mamuke bato mo ka batala mamuya mboki commune Nakamugeza boyinde est-ce que c'est que akotia est-ce que mutu bakotia est-ce que tout le monde a présent biso nani on a tout le monde lelo nani tout le monde a présent to présent so be parce que bia boya na kini est-ce que on a ba ko so atala makaba ta so te on avait hôtel ko ko e kala bi na moté ba ta so ma moté. Merci mona to komi na biso na suka. Toko sepelo pe sape conseil pe sana conseil na ba ndeko na biso ba journaliste ba oba mesana ko tiatia ba polémique wana nani ya komi Glo nani Glo ya mokonzi nani Karine mokonzi na toujours abez na ba bez ka ba zo luka wana mona la ki ba Karine mokonzi na Glo la yesa mo bomona po ani ba osona ba bomana po na nini nyosa yo ko kote la mutu asi mutanga ndeko na tata na sa na ndiko yo pe kote ko soni la mutu asi mutanga yebi yo to mutanga sali boy tu wana ngana mona mo la yana ngo ba biloko moka po créer kaka ba bezo ba mo ba biloko musu ba katala kana za ba yoka na ba oh bon ba yoka ni moto la ya to ko sali yoka na biso maito da to luka ka moi moto moko to créer moi kana moto ça secret nga mona mo nga mona ni nani fanya kimbi abenga lubu finga ke finga ngapona oh do yemo ko luka ba finga e wa mona ba da poto ba tala ngo pesa ba créer dans ce que ça kana ngo ambiance oh bango ba luka ambiance ngapona ngai batala mama muke to komi wapi to za wapi pona ngana otala ba to komi wapi to ba batuka bajimba bavena biso loka bapena biso miss impresse alion gaz na gaz aposa yeba Moïse lukila biso mobwelo moka bana mongo afaze ya bato boye na boye okapwana bamalololo risque ya komolia bamamemi nitema motema tutu basouffrir bato basenga donc osangisana na biso yango donc osatema moto omona okapwana ndenge ka tolobaka na Congo France biso musala nde elekaka tolinga kota na ba polémique ya buzoba te awa boss na biso alingaka musala soko zo sa musala na yo na ndenga bien na ndenga kimia ekokende pe malamu mona tokomi na biso na suka nalingi opesa na conseil na ba journaliste ba chroniqueur ba journaliste ya site pesa na bango conseil na eza nini po to tambola pe bien ata bato mingi balinga yoka conseil te mais conseil leka eleki kutu na mbongo o bango ba luka wana ko luka kosaela babezo bango bazosala vela ngade media jana babi mwana pota solo tonga na kini so mwana kini tsaba na misana kini vena arjana de midi arjana buila de midi za bandebo vema atonga na kini no ba poto bazoya ba yeko mwana tonga na kini de rendez-vous arjana tonga na kini arjana buila tonga na kini asomba na kini atsaba na misana kini nde tozali na London Flex ya place moi qui to kumtangalia liboke comme le canal la pointe na baka ya utunika kanaka na baka ya ukitika na bandal chibango utunika hotel la pointe pour l'action maman London Flex place moi qui toko et vient absolument dans la Londres qui peut se botter bobi comme on est ah son liboke on liboke
nyonso olia taba moi pete moi bata poto nyonso vraiment ba pour ça ba mila sikri moi qui malile à la place moi vendre malile le quoi poto ba poto qui était dans ta banda donc parce que tout place en c'est bien makasi na moni pensa ma conseil na pesa na ba nyonso o ba ça la musoro boza comportement na Congo France tout ça za ma sotal biso na Congo France ta ba chance ya ko mona Raphaël wa Congo abima na ndenge na makam non bon au moins pas tué puis alima ndenge ne makam au moins vena so Frank Steman alima ndenge ne makam on fout la palette et mutuka donc ba notre sana Congo France là ça mutu ezali so ba jusqu'au makam ba côté sina mutu na bango oh ba ya la remplaçant et là ça mutu ezali au moins ba grosse mourir makam ezali Sahara Ramazani a PC moto botazali kalamite bo mona Sahara Ramazani na kata France na bête émission mo ya makasi na boss zo joli bi kumba mutamaye tosenga bino bima consto peut tout tika biso polémique bata poto ba baina so ta ba polémique au moins commenter ba la biso makambo ndebo mo ba ko ba vanti mais muta ko kufa bo sa ba vanti mais muta ko kufa tout tika biso biloko to sa ba baye biso kalamite mo ba mama mo ba pou biso to kam to ko makambo to mo tsa ko potela mise na biso busoba to sala mo to ka makambo to lo mo sala bien et ko sala ba pe sogi sala musano kitoko luke sala iloko na yo ekosala kitoko na robosa te makolo ngo lumière à Londres makolo ngo lumière à Londres ina da lumière à Londres makolo ngo lumière à Londres ba bien de la sponsor émission na masula kitoko to sula ba te sula ba sala ka jeka no lu ba ki sa kitoko makolo ngo lumière à Londres merci na vrai chez moi na kitoko bona kata ko France donc site ma bolanda ngo balanda ngo ma site ya hôtel ya ngo na robosa te papa da Vénédi ça dit marié de demander ça la kata na robosa te mo ke na kata mo tata simba ka ndi na so nyonso lelo ngandeti mai batanga président ba cameraman président ba nyonso yo na zo trophée mais félicitations ça mais ba bi tie photo pesa ka ba faut mettre ba poko ba qualité ba sadik maïl ba katani ba petit na zo ba château ba katani on quoi ba ya ba pesa il a ce pouvoir on méritait vraiment trophée na to na osala ba image na filmer ba pe na so ba Frank Steman na ta maïl na ko wa boss na ba pesa maïl ko côté na classe iba pour la personne à mon classe un jour comme un journaliste boy na mon maka na mo Frank Steman so makamba télévision sur canté azu makamba on comprend ouais au moins ba rappel ko petit veste mo ba lati lo mo be on comprend ba grosse boule là ba Sahara Ramazani miki maintenant so Sahara deuxième merci na mo da pa photo bien ka mettre na state na state les mouvement ba on so ba 0 code Moka na biso 00243 89 713 408 na suka 89 713 408 na suka na Facebook na beska na sedi ba fanatique na notre Facebook botma merci émission pour faire la émission mayeli tout la sabat baraba miké émission pour ka bosa ba polémique bolanda ka bango lisusu ba polémique à l'uta ba yokana na bango bongo ndesa ba bien merci mona merci na bino nyonso belé pona kolanda na biso ya lelo na pesi mbote na bato nyonso bandaki kolanda biso mbote na sœur nanga Sahara Ramazani la Chanel mbote na famille na ngai mbote na boss nanga bisike zwami ye na sepeli kozala na bino lisusu tokokutana lisusu à la prochaine numéro bye Congo France Isona bango bango na biso isona bango ekara molai France.com site ya Solo Masolo danger Masolo kitoko Congo France.com